Na bana bana bakipe oyo bake kokipe kotema mwasi ya mibale. Mzuzu Nsemi, licencié en droit. J'ai formé des grands cerveaux. Mbote ya pamba bapesaka bana, bapesaka papa te. Banda awuta kuna o papa, mwana moko alongwa kuna ya kotala ta papa na bango, ya kosoulager papa na bango. Papa, ndenge nini kosala su bote, kopesa papa no conseil, même mwa elamba oya komemela papa na bino, eloko te. Elenga Nkoi nde moto alatisi tata oyo. Soki alati mwa elamba, Elenga Nkoi. Mbeto azolala, Elenga Nkoi. Soki azwi mwa 300 elengo, mwa 500 kopesa ye yango, akolesela bato bazalaki na ye wana. Donc azalaka mpe na posa ya bato, amonaka bato. Mpona nini souci? Yo mwasi obotini bana 10, atiko kaka boye neti tala kaka bana mpe ya yo moko bazokipe te. Eloko mosusu etungisaka tata oyo, yango oyo. Mais asilika parce que ye aboya mama wana azwa ye. Asili kaka mpo azwa ngai, me kobala basi mibale epekisi bana. Bafutaki ye mbongo mpo empoisonnaka ntango Tshisekedi akufaki. Nga makambo wana siko nayebi na ngai, wana makambo ndako na ngai olanda wana, nga nayebi na ngai onga ndenge nayebeli. Avant kutu abala nga, matata na bango ezalaki na ndako na ngai. Ozolanda, eza makambo na bango. Avant kutu abala nga, makambo na bango ezalaki na mwasi na mobali. Nga te, moto mpo azwi ngai, abali ngai, yango ye asilikaki te. Eza bongo te. Bongo kobala mwasi mibale eza problème? Mbongo na ye, mbongo na yo. Siko mpona abali mwasi mibale, yo okoki kosala groupe wabo papa mobali oyo aboti no bana ezalaka. Mbuta, ngai nakanisi etikali moke tosilisa. Oh. Problème na biso ezali boye. Nga kutu nazolengela mobali naboti na ye te. Yo boti na mobali 10 bana, batangi kasi nga kaka ye natangisi nga bana te. Tosali même mbula mibale te. Ye nde moto akozala kutu kolengela mobali. Pourquoi kokota na équipe oyo ezotungisaka mobali na yo? Olingi nini? Olingi nini? Tata bana na tata bana na yo, mibali ekokufa, mibala bana ekufaka te. Est-ce soki okitisi motema, est oza kati na yo, oyebi yango mpo kozonga, oyebi yango mpo boboti ne bana? Ese atiki yo libela? Soki atikaki yo libela, mpo azwa mwana moko azalaka na ye, atangisaka ye baklasse, abwaki ye, abwaki bana te. Mais yo nde ozopesa mateya mabe mpo bana bana bakepa bana. Est-ce kosala efati mpo abimisi mbongo mpona bana, atikali na eloko te? Bino nde fo kosunga ye, bana nde fo kosunga ye. Elenga Nkoi nde moto asungaka tata oyo. Nato bano vérité, aloba na bino vérité. Na bamakesa oyo bazalaka na baintérieur, batindelaka ye eloko, mwa eloko ya kolia, mwa bambongo.